Bana monde entier, bana Congo, Afrique mobimba bakangaki ngai mais Dieu m'a libere. Makambo ya bongoli motema o Yesu namelaki ba whisky bazododo nazwaka eloko te ah, Nzambe o ah, Dieu m'a sauvé oyo. Mère esaliki sikoyo ekoma ndeni mpona mère abenga babenga mbila mère moto abengelaki yo mbila mpona bakanga yo ezalaka afine nga kote mo boye naoka ye pasi afinaka koto na nzoto ka place ya pasi na ye au secours basoda baye akangi koto juge namona nde aza ye moluba na nde nyonso ndenge atika nga lese mais kabia anyanyanyanyanyan naza e ta bavie na biso bafali nga navanda mompelo oyelanga baje. Ah, Nzambe asasaka akoteli na nzoto yo yango mwana na poto ta ntango akoti mpe na poto to navanda kanga nga baluka bakanga na bimi donc omona teke Nzambe akaka makasi ya moto mosusu mpo alinga mwasi fo azala na nga. Oh, moto mpona alinga mwasi fo azala na yo. Eh, kabushu kabushu Mami abeta mango de koto motema mabe bakundi ba motema bakundi Jani liboso wana no moyoki ya biso ba musicien nde ba motema mabe ba ngiama baza wana bafali baza wana bafere baza bajibe baza mais Jani aye bakundi avant mais ya nono ayuti kala nde nde bakunda mpe vie tozala clair. Nga mpe babenga nga na ba barobino ata bolambi madesu na ndako na bino bakolongoloku mpe bendana ta robino ye wana bakomolitali bajipe nakobina bebi obina omunde ekofi obino change ko ayaya mboka ekufi mondibu yo bebi boye mpo na nini obina kozala bajipe bamokoto ni mopao nde alimara leselo mo boye. Ah bon? Oh Seigneur. Ah bon quoi? Molimo ne pema na kima sœur na biso Lucie kunda donc totika biso bakunda sister parmi Ah. boyebanaka mpe. Sere wana. Ouais. Sere oyo nayibaka cri na bango ya Ah, kabuya bongoli motema o Yesu. Bomba noyemba Biblia elobi ngai na bongoli motema o Yesu. Na remarque bacri no nyonso ezalaka bacri ya Nzambe, badiema sauve. Te, olingaka okumisaka ya Nzambe ezalaka mpo ya nini? Ezalaka punition Nzambe apesa ngai. L'inspiration de l'énanananana. L'inspiration, c'est le monde de Dieu. Animation eyaka mpona kabuya. O comprend? Fumu toto. Ah, analeka bafaso te babeta mango eleko to nayebi kobeta wa Nzambe wata oyo mobete nde ngungi koto yo na kota eya wata. Jenita wata sikoyo naoyeba yango te. Ozwi ntango oyoka yango? Te, nazwi temps te, naokaka mwa bakimo boye. Soki nini wana baanimateur nyonso leader oyo bokomolanda niasa leader. Oh. Bon, ya Ferre ya Ferre nao kaka ya Ferre kuta abwaki nao te mais baconcert na ye nao kaka kamula gamola yeye gamola. Ah, esangi bato boya mabe ah. Wanga mpe nafanda etake mwana aigle. Elia eleka te mbula oyo valitika bakobeta nini mbula oyo anana kobe wa banzemba stade fo binisa nde bato. Wana nde ma stade batika balenge wana bafana bawa oyo batika bino balenge fo bokola baafali babeta mangwete kote banda sera mabuta katakananga fo beta na wera bana pala ce oyo Jackson abimi anga te mpo nga L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments, ses vœux, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de l'RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix 6-4 avenue Mafuata au quartier Basoko dans la commune d'Ngalima à Kinshasa. Chers amis, bonjour et bonsoir. Ça dépend à quelle heure vous captez mes salutations. Encore une fois, c'est un plaisir de savoir que vous êtes nombreux en nous regarder en ce moment. Un grand merci. Matondi mingi parce que c'est grâce à vous qu'on existe. Un grand merci surtout à mon équipe, hein, Marno Tunga qui est derrière la caméra aujourd'hui. Simpson et un grand merci à toi. Aigle Michel Koumbe. Toujours, mais un grand merci. Nayebi ke boyete mebele botala biso en ce moment. Ba message na bino, ba partage, ça me fait tellement plaisir de voir que botala biso, ça nous fait gravement plaisir. Bah, surtout un commentaire. Ba PLP, ça la biso tellement bien. Surtout un grand merci à nos partenaires parce que bon, batikara biso te bazala toujours na biso. Dédé Samba, patron beau gosse. Un grand merci à toi, Dédé Samba. Sans eux, à mon boulot, Dédé Samba. Un grand merci à toi. Toko Sala Nini, Yannick Inia, Rombox. Yannick Inia, Rombox. Un grand merci depuis l'Afrique du Sud. Boya Telme Belé. Ya Willy Moucheniko Damboka. Un grand merci à toi, Pircheline Isuka, femme d'affaires. Femme d'affaires, n'a Paris à la Ramogo, Pircheline Isuka, femme d'affaires. Un grand merci parce que sans eux, à la Ramogo, mon boulot. Lelo, spécialement, on s'est dit, il faut tout faire nanaye, tout sola naye. Kabuya Fumu Toto. Katakunja bakombo za moi tellement belé les tout fa tout sur parce que celui betem betem belé na kombo na ye mais il est déjà à mes côtés. Kabuya Fumu Toto, comment vas-tu? Boni santan Toto. Ouais, analika ba fasata. Ouais. Par la grâce de Dieu. Ouais. Pona Yesu Masia nde tomonani mano onga donc piringai donc il est kaka bon. Malutunga donc de la part de ye yango analika ba fasata luki na Nzambe katakunja kota na mboka quoi. Nzambe be naza bien, naza bien na nzoto na nyonso donc tout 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 tout. De la part de Nana Star, moi je n'avais pas na palais, naliaka bien, nazalaka bien donc. Ça va trop sur la mais ce qui est vrai qu'on a ligné tout sur la moki parce que c'est vrai hein, molimo nepe manakima c'est la biso ici kunda donc tout tikabiso ba kunda sister parmi oui bana rapé. Seri wana. Ouais. Seri wana ibaba krina mango ya ah kabuya bongoli motema o Yesu. Bomba noimba Bibili elobi ngai na bongoli motema o Yesu ya ya ye ya ya ye ya ya ye. Ah c'est famille na bango bazana ngonde ya Yesu Kristo ngana katsapo Jésus ba katsapo ba Bouddha baza ba katsapo banani baza menga ya Seigneur ponza mbala ya batutu mais nga pour Seigneur Jésus famille à sœur mes condoléances. Sœur na biso lycée. Oui, bah, personnellement, oui, bah, Kunda sister, bah, Kunda. Kambuya bongoli motema, oh Yesu. Na melaki ba whisky ba zododo na nzoke lokote, ah Nzambe oh. Ah de manzove yo. Bah, c'est qui na bango, Nzambe na bango. Ouais, c'est vrai, ils avaient pas Et Simba, mis voilà, binango bien, donc c'est vrai. Ils ont les gars, musique na musique quand même. Molimo na Mais bango, condoléances. molimo na ye pe mana kimia, Eva na Sœur kimia, Lucie, merci, ouais. Kunda sister. Na yebi ke, à l'époque, moi, j'étais encore dans ma tété, dans ma tété, moi, sous koto qui était école parce que moi, presque toutes mes écoles, natangi na ma tété, natangi na Kubal, natangi na Elonga, natangi moi, Kitome, ça, tu vois, bah, école, ndo, ndo, leka, moi, mosu, leka, kotambolo, kwana, d'ailleurs, moi, comme on a bango, et ça, ndo, ça, la, moi, et puis, to koli, surtout, na musique na bango. Nzambe muta pesa ra ye pe muta zwa ra, molimo na ye pe mana kimia, tika ete mabele ya bakoko na biso ya mbaye, na bopete nyonso. Bopete nyonso parce que basali oyo bon faire basala Nzambe encore une fois ya molimo na kimia encore une fois toza na bino quand même nayebi ke botala biso boateme ebele botala biso Kabuya ça fait un moment quand même omona na susu te Kabuya tofandeka toyo Kabuya Kabuya bakangi ye Kabuya azokende prison nga ona Kabuya déjà na prison tofandi toyo Kabuya basangwaki teme ebele ebele ebele. Qu'est-ce qui s'est passé ce côté là Kabuya? Ouais, ba façade les bogards déjà wana nga bakanga nga te ezalaki kaka na bebana na mère. Bana monde entier, bana Congo, Afrique mobimba, bakanga ngai mais Dieu m'a libéré. Donc déjà wana eleka rando bino mo bondima ke o nana star, o nana star mwana bato nakoma pe na ye. Tobebana kaka moke. Ah, ah. Nga ganga sobe nini yango ba voisin babengi na biso bato oza soda ye akangi nga kenda na nga pa ngai oyo libanda wana. Ezalaki nini? Boswanaki, bobundaki? Te, tobundaki te, nayi retard. Oyaki retard, okoti ndako na retard. Palin, voilà. Mama comme mwasi nyonso asiliki, asali zuwa. Voilà, wana wana balimbisanga mpena. Ye mo peti yango, ye mo na pala ayebi, nana star ayebi. Aye Kabuya so omeli retard seke mbate ezwa te e mbata te. Mbate yani? Yo ya musicien anga ok analika bafoto disu la London sitsa imamba bongo. Yezu la London City, topesi ye mbote esika moto azali. Kutu wana bakataka te na mbuta lombe mpe ayebi yango ya biso erataka te. Ozongi retard na palais, nana Ne asiliki. Asiliki, ah nzwana na nasola desola ndatika desola kote mo boye nakota Bob Junga mpe kote mo boye Kabuya nde tomata na taxi, tobeta to awa mpo nga présence na ngai ebendaka ya moto mosusu mpo alinga mwasi fo azala na nga. Oh, moto mpona alinga mwasi fo azala na yo. Eh, Kabushu, Kabushu mami abeta manguli koto analika bafosete babeta manguli koto totika distraction. Allez, yo na mare esaliki est-ce que comment ndeni mpona mare abenga, babenga mbila, mare moto abengelaki yo mbila mpona bakanga yo ezalaka? Afinenga kote mo boye naoka epasi. Afinaka koto? Na nzoto ka place apasi na ejeka au secours, basoda baye. Akangi kota kota pasi? Voisin abengi basoda. Kota seto? Te, kote moko esalenga mpasi, après voisin abengi basoda, basoda baye. Donc bavoisin to bayoki ogangi au secours? Eh, batindi porte wana, il y a un Il y a un problème. Problème, ok. Après la police yana venir après là et monsieur, monsieur, ah, non, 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 non. Koto basimbaki mpona oyoka pasi eza koto parti nini? E wana mamu na yo te, asimba ye kaka ngai me au secours. Sino labo bayima bongo, donc baza ebele bakoni Kasanda ya Nzambe. Ya Nzambe, Tony Kasanda. Ah, moto na moto bavie. Siko mbila ntango aye akangi yo? Batuni kutu eloko te, tellement na pointaki boye mwa makili ebenge na zolo, natiaki ye kaka boye. Moyebiki na poto babetaka basi te. Nabetaki ye te, ebi nde alaka. Nati moto makila makili ebima na zolo. Te, makila oyo ya libanda ya malili, touta libanda te. To tokota pale ntongo bote butu mwa makila wana bo batikaki nga, juge atikaki nga mpo ane amonaka le tonton la pa non bavote totika avenanga mosene edango eloba o. Juge alo, juge amoni, atali kaka petit na nga wana. Ah, abetaki ye te, bokoselema juge wana mona nde aza moluba. Na nde nyonso. Ndenge atikaki nga lese mesi Kabia anyanyanyanyanyan balingi bakanga ekataki te. 3 ans. Ozali na avocat? Batielanga moto alingala aloba na juge, alobi, alobi lingala, ye alobi boye, nga alobi na nini, donc ezalaki bongo, ezali te naloba bien mai te oyo ngai eza nazonga soko nga dragon nde eza wana analeka. Mo biso nolo eza oyo nga na ya poto na cope te, na ya poto na miziki tosalaka kibiso mpo tosalaka be bino mpo yo so oza bien, nga mpe na ozala bien. Bien sûr. Wana au Seigneur ntango natya au Seigneur nde ezalaka lokola molimo mo eswa ezala loba ya gauche loba. Kabuya, bato ebele batala biso, nga na olinga quand même hein, bato bameka mwa comprendre, bakomeka comprendre. C'est vrai, kosala émission na Kabuya ezalaka mpe na bafaçon nango, bocomprendre biso bato botala biso. Mais Kabuya, Nana Star siko na miti otiki ye wapi? Mama na pale. Boza toujours Attends. ensemble? Boza toujours ensemble? Boya mwana bato asali nga nini? Mais komona Nana Star koleka na TV, azoleka na TV, kobeta Ngambo masolo. Natindaki ye aloba bongo mpo bafanatiki bayinaki ye te, akangisaki yo eh, anyanyanyanyanya ngai te bobomeli moto yoki eleka na TV kasi yo na bezila nga na ozwa anelka anel star anelka bafossette tosala bor mo boye tolongola batouche wana. Mama asalangi eloko te. Nga nde basoda bayaki mpo nga nagange usbar po ah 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 eh, eh, babenga ngo nini? Eh, afini okota mabe. Eh, naganga au secours. So naganga te, basoda nga oya na ye te, tola ne, c'est pour le temps. Parce que noki apparemment bakateli bino 100 mètres, 100 mètres oyo approchaka ye. Te, 100 mètres wana eza nango ya soda. Bo soda so abi 100 mètres, bosonga nalali na nalali kota Osaka, Osaka Sankai na 23, yo ozwanga. Kabuya, oyebi ke toza na H23, oyebi ke ozwanga. Bato nyonso batala oyo balaka na souci no fort. Oyebi ke bato bacongolais balingaka yo tellement mingi, to souci na biso ezalaki kolinga moto tozalaka na yo esengaka mpe quand mpe même. Kolinga moto, faut tosala bureau mo boye, bayaka batikaka ta mbongo na kota koni kasanda ya Nzambe. Bon, chaque mois batikaka ata 5 euro oyo mbongo ya Kabuya alia lelo, batikaka mbongo kota koni kasanda ya Nzambe, eh bien kota desola ou bien kota deko musique de a patron eleka nango te, eh? Attends, Kabuya, pourquoi naloba boye? C'est vrai, hein, tosola na biso lelo, tosola boye, peut-être lobi eloko mosusu ekóma. Toyeba. Pitu nzola sacra imamu naloba na maître Faut de tomeka. Babata, oh là. Toyoki bakateli yo 100 mètres, mais apparemment Kabuya 100 mètres eza nango te. 100 mètres batiaka bango, namoneka te mwa 2 jours mo boye, ah, nakima na ndako de esila nango wana ndako mboye bana. Parce que Poto oyebekaka poto eza mboka loi, Kabuya. Nabi, ah, bon, biso na Kongo lo yalaka te. Te, po Kongolo ezali, mais ah, so yebi biso 100 mètres. Te, 100 mètres ya te, babe na mwa 3 jours namona ye te, nake na palin te, apo nake nsima bapesa nga nde mpo kanda na esila nga, yebi kanda esila babula yao nde tobundaki, ye bakoma ye calme, nga mpe mo calme, tosala biso ndako moko de rien. Donc na miti ozongela no ndako moko. Tout ça parler, ouais. Nga bon, na biso quand même oyo ezolobama libanda, libanda ezolobama Kabuya. Tokosiki ni ya masolo, maître ayebi yango. Kabuya bapesi ye 100 mètres, Kabuya bapesi ye kite fo ezalaki aluka kite territoire français. Kabuya, oyo ezolobama libanda pa bato jusqu'au droit naza na Kabuya. Kabuya moto akoexpliquer biso. Ah, ah, osalinga bien, babengi nga fo na kite. Okite. Bakomeli nga bongo. Okite territoire français. Nalonga na France. Olongwa na France, ouais. Bapesa yango souvent mpo bato bazanga mikanda nde nazoloba kaka biloko oyo ezolobama libanda. Bonga mpe, bon, nga mpe naka na passeport visa. Biso lobesa fala apesa biso tanto aka Bercy, tozwa toza international oyo bazongaka te. Bao bayaki nde bazwa ba 3 ans, ba 2 ans. Tozwa international. Tozaka bato, mais biso tanto toyaki kobeta Bercy, Elmara merci na ye po eza na ngai mama nanaka chap mbote. Bon, biso ozwaka ba deyi passeport moko ezalaka ke ezikaka te. Oza na visa na ya France da so tika, oza na visa moko donc ya un an. Kabuya, tosola, tosola mpe. Tosola mwa réalité. Donc tellement bamisie bakimaki ye, en plus élimine bavisa mosusu ya bato mosusu. Kabuya, makambo ozo bato na TV, Nazoyoka yo, bato nga na bien. bato mayele bazotala biso. Makambo Bato nayoka makambo bango. ozoloba Nayoka aire bango. moko boye Bafosa te. ezala mona sens temps. Ebike nalingako trop nga mpe. Nga mpe nalingako trop. Naza na mambuku tolobi wana, nayoki pasi oyo te. Kabuya oyoki te, ayaya kiteleki. Kabuya, omoni biso yango tozalaka na bino yango, fo topesaka bino baconseil. C'est vrai, tolinga te kaka mabe moko ekóma lelo barefouler Kabuya mpona biso tozoleka na TV tosa toluka to bato ekóma sujet moko ya moquerie, bato bamosikaka yo po to ezalaka soki bapekisi yo 100 mètre na mwasi, faut peut-être komibenda na mwa mokie, kozela ta nango soki ekokaka, surtout bakiti F elaka 1 esalaka 1 soki elongwe nde peut-être, mais à peine bauti loba 100 mètre na mwasi yo, directement ozongi nyonso na ndako ya mwasi yango. Lelo soki problème Te. lelo Nazongi. tobangela oyo yango wana. Te, nazongi na ndako ya mwasi te. Ozongi te, hein? Ouais, naza na réserve bo juste mutesa bongo mpo nga azala na baassistant. Ok, assistant social. Nga vana na baassistant na ngai, na mpe na baavocat na ngai oyo balandeli yanga ntina prison wana, bakomprendre abetaki ye te. Mais sortie médiatique tomona ye na star, hein, mama na biso, mwasi na mwasi ya Kabu ya Kabushu. Komona sortie médiatique ne, bato ebele bazwaki wana bandenge mosusu, bato mosusu bacritiquer ye, bato mosusu kofinga bafani na yo, surtout oyo balingaka yo. Bato mosusu babi koma Kabu ya kozwa mwasi boye, azo expose mobali to bato bainterpréter wana bandenge na ndenge na ndenge. Yo moko ntango omoni biloko ya bongo? Bon, ba Baforce tomoni, l'homme de valeur toujours critiqué. Donc ngai naza na temps te mpona korépondre le mosusu question wana. Bato oyo bakoloba na bango mpona mwana wana, bon, tolingana na biso a jimo. Bon, ngai na regretala mosusu, Dieu m'a aidé. Azalaka na problème mental? Te, non, Dieu m'a aidé quoi. Pour moi, navanda nanga pale, mais Dieu m'a aidé. Na nini? Ah, nasengi Yesu te, Nzambe. Yesu alaka Nzambe te, Diana. Oh. Oh, nayebi yo te. Bato batala biso, nayebi. Te, na biso na ndenge naki ngai, donc Nzambe amisala, Nzambe moto asala Yesu, asala basatan na babiso na aneleka bafosete na banioka longo baviwira bashibe. Nzambe azala tout le monde, ye amona de sa créa. Ah, Nzambe amibima o, Nzambe amisala mama, Nzambe azalaka te, ye moko misala o. Na remarque, bacri no nyonso ezalaka bacri ya Nzambe, badiema sauve, olingaka okumisaka ya Nzambe, ezalaka mpo nini? Ezalaka punition Nzambe apesa ngai. L'inspiration de l'Éternel. L'inspiration, c'est le monde de Dieu. Animation, yaka kabuya. Vous comprenez? Fumu Toto. Ah, analeka bafosa te, babeta mango eleko to nayebi kobeta wa Nzambe wata oyo mobete nde ngungi koto yo na kota eya. Voilà, c'est voilà. Toto, Fumu Toto. Donc, il a un peu sa façon de voir les choses. Ça, un peu la ndenge na moko. Bana mombele nga balemba mbote place bali maître eza koto. C'est Kabuya. Maître Gauthier Mokumbosi, maître Dule. Nayebi. Totika biso masolo ya foyer na yo quand même. Tobeta biso masolo ya musique, parce que c'est vrai, masolo nana tomeki obeta yango, mais bon, bino mona si bocomprendre. Kuna yangana yangano bolingo nana nagongo balela ye star. Tika masolo mona bato mbote na mama nana star. Esi tokenda nana abotaki, abotaki mapasa ya solo mpe. Otuna ye jo ozwa ye, tosola mama na ngai ya miziki. Tobeta biso masolo ya miziki, yango moto ekozala intéressant mpona biso, surtout bafan oyo batala. Toyebi Kabuya, toyebi quand même na makambo ya miziki, toyebi Kabuya te na makambo ya gauche, droite, nini. Kabuya Mfumu Toto. Lelo, après Fally Ipupa, est ce que oregretaka quand même? Kolonga presse? Ouais, kolonga pembe na Fally Ipupa, c'est un regret pour toi? Na regreta mpe ko, nayoka pasi, nayoka pasi po ekoma na niveau moposi, akomaki konéglige nga trop te. Mwasi batalaku tokomaki ebele, bakosaki Kabuya kwiti, Kabuya bobo, po takoma konéglige nga, tu vois. Yango nga mpe na ba bon joyo nasaleki ninja mpo nga na mwana mombele, nga bamwana mopero, nga na mwana mompero emwana shama o shama shama noza te bafie na biso bafali. Nga navanda mompero oyelanga baje. Ah, Nzambe asasaka akoteli na nzoto ya emo mwana na poto ta ntango akoti mpe na poto to navanda kanganga baluka bakanga na bimi. Donc omona teke Nzambe akaka makasi. Ezalaka ndenge na yo ozala to ezalaka souvent drink, ezalaka ndenge en fait mpona Kabuya, baréaction na bato mosusu bakolongola peut-être: oh, Kabuya yango azoloba boye, aza na kwiti to eza ndenge na yo ozalaka bongo? Na mesana moto ayebi yango, nga mwasi na nga nana star na mesana bien mara balabala bien junior baluchi bato bavanda nanga. Parce que na question mo moke, est-ce que c'est un regret mpona yo kokite pembe na Fally Ipupa, tando omemi mingo binzi minzi ngai? C'est un regret kozala su pembe na Fally te? Pepe na nzala su te, esala nde esalanga mpasi te, eswanga te, me nakaka mpasi kaka ke vie na nga mpona orchestre bene eswanga te, mais mpona kozala vie. Eh? Oregrettaka mingi kozala côté ya vieux na yo lisusu te mpona orchestre Eh, ozalaka te? Orchestre te. Mpona nazalaka vieux na nga, nde nasololaka na ye na nda budabuda nalela ye mpe alombanga. Parce que depuis olongwa, bokutana mpe te, hein? Te. Bokutana Rien te. fait. Mais pourquoi olukaka ye te? Oyebi comment faire mpona okutana na Yide ye? Aluka Kofi zayo kwaneleka yo. Kabuya. Kiba Bob Jongo otala na TV. Eh, Bob Juga, topesi mbote esika azali. Assistant social na Jongo Kula liboso ba otala Jongo yo. Kula. Toke likolo siko mbuta lumba otala wana liezola London. Ye mpe aluka Kofi mpo nga naluka ye. Fais-toi l'homme, ye aloba na biso: "Fais-toi l'homme." Ah, bato baotala biso, je sais pas si bomona nga na mona. Yasana mabe. Elo baloba elo, est ce que elo baloba? Ye mpe va luka Kofi bonga eza luka ye aluka baluka kanza bayimba bafeaturing. Eza luka kanza ta abenga bayimba, luka kanza abenga bayimba, nga mpe babenga nga na barobino. Ata bolambi mandesu na ndako na bino, bakolongoloku mpe bendana ta robino ye wana bakomolitali bajipe nakobina bebi obina omunde Kofi obino change ko ayaya mboka ekufi mondibu yo bebi boye mpona nini obina kozala bajipe bamakoto nde mopao nde alimara lese elo mo boye. Ah bon? Oh Seigneur, ah bon quoi? Musique ya bongo balesaka mpe moto eloko mo moto aperdre. Eh, soki olandi sentiment nga, soki nalanda sentiment nga, alandaka sentiment sikoyo ya bandumba na baveve. Ouais, nga bandumba na veve apa natika sikoyo gérant ntan na ye poto vie nanga mbelimbeli na mombele mbote ebele maître Oda cité armée rouge, armée noire. Katakunja lui définisse ye yo. Donc balia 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 yango natikela basoutien baliaka. Kabuya, baanimateur Analika mino yeyo. Bacré. Bana mombele lemba analika yeyo. Fils Kapata na super lemba analika fosati yeyo ya ngai moto na biso. Kata Aya Kongo papa mba Toza na toza bamaître siko maye bayebi yango, ah? Toza na Nono Atalako ototika biso, ah, vieux na biso Nono Te, mes Atalako. condoléances nde bakundi vieux. Bembe euti okende Kinshasa. Bakundi vieux. Bazokunda ye, je pense kala mingi te bakunda ye na niveau ya Bamutema Kinshasa. mabe bakundi. Bamutema bakundi jani liboso ya nono moyoki ya biso bamisien nde bamutema mabe bavingiama baza wana bafali baza wana bafere baza bajibe baza mais jani aye bakundi avant mais ya nono ayuti kala nde nde bakunda mpe vieux, tozala clair. Basangisa baanimateur Te. ebele na projet fe bayemba. So Yo, batiaki tomoni wana kara te. Na maboko ya pasteur Walesa. Pasteur Walesa alinga akunda ebemba nono, alinga ata ate omondimi na ye Nzambe azali pardon analeka fotsa napesi mama Angele na pasteur Walesa mbote na bandimi na ye. Basangisa baanimateur nyonso basanganaki, tomonaki basele oyo bazalaki wana ba CNN bave na biso oyo ya Londres Jino Mombafu bazalaki wana, baidéologie Tumba bazalaki wana, baapocalypse bazalaki, baanimateur. Mais Tomonaki wana te na babercy mwana kutu bayaki. Vetu nabenganga o te omona tomona abenganga te mpo wana baye nga nazalaka yebi eloko moko soki ezalaka emonanaka te. Soki mona balinga bayeba face na nga na gu na nga na eloko namelaka na eloko naliakaka na eloko nasubelaka, donc nga soki bongo kozwa te. Baanimateur basangani mais yo ozalaki te. Qu'est-ce qui s'est Eza passé? Rien. Eloko nini elekaki mpona ozala te? Babengaki yo te, bakontaktaki yo te? Tya sans chombo. Ozali na tshombo te? Te, babengaka te, babengaka te. Na bango nyonso bazalaki wana, eh, bango nyonso yo solaka bien na nani oyo akoka facilement? Analika tala nga ra katakunza uvosenga nga baposa na nga ebimba ya nono babengaki nga te eloko te boso nasala nini nalela mwasi nanga nana na pale navai nanga nana oyo azanga mposa nana akeelinga nana babima na nana esanga nini. Point okoma tina bapoint wana, bon. Mais Bref, toloba bongo. To avancer na biso. Comment ozo animation congolaise lelo? Comment trouver animation? Est ce que animation ezokende bien? Est ce que baoyo bazo animer? Bamusique bagénique yango ebimi tokita boye po Fali na te abimisi na générique te abimisa générique te. En général azwaka après yo Fallait quand même. Acheter non non fallait acheter moto acheza wata. Générique ya wata sikoyo naoyeba yango te. Ozwi ntango oyoka yango? Te, nazwi tan te, naokaka mwa bakimo boye. Eh, soki nini wana Baanimateur nyonso, leader bokomolanda niance ya leader. Oh. Bon, ya Ferre, ya Ferre nao kaka ya Ferre kuta abwaki nao te, mais baconcert na ye nao kaka kamula kamola yeye kamola. Ah, esengo bato boya mabe a wanga mpe nafana etake mwana aigle. Elia eleka te, naoloba naleka koleka ata. Oh. Omwana aigle keba, ata nakomisa bango keba, mwana nge eleka te boye mpongana. Baanimateur na bino quand même baanimateur toki oyo oza mwana aigle, baanimateur na bino omona bango ndenge nini? Est ce que bazo remplir badevoir yango bien? De wana bavie na bango. Toso l'animation, non, baanimateur, c'est à dire tomoni Boloki aza wana, babitango fort aza wana, est ce que bazo représenter? Te te, banda moko nde abeta bango ta parola standard. Mbolo oyo valitika bakobeta nini, mbolo oyo anana kobe wa banzemba stade fo binisa nde bato. Wana nde mastade, batika baloyenge wana, bafana bawa oyo batika bino baloyenge fo bokola baafali babeta mangwete banda sera mabuta katakananga fo beta nawera bana pala ce oyo Jackson abimi anga te, mpo nga ata nga na mwasi na nga, nga mwasi na nga ava nalia nanu, abondela nga mpo nalia nana, mpo nalia nomba so na pala ava na so na noki mona nga oni Michael nana ye bebe di ayoka nga gu da atala nga ayoka gu amona e kata kata mamu nasalaka soki ba weekend mwasi na nga oyoka yango e. Mais bon, bato balobaka ofanda na Kabuya toute une journée, eza so apesi yo Kabuya. Boso naleka ofanda na nga nde bafasade na ngai. Batala so amona mo émission. Ezila na bafasade na ngai, ye zwa na mbote yo ntango obengaka Kabuya sena kota desola nazelako wapi? Pourquoi pas désolé? Yo na biso batala so bacomprendre émission. Moto avandaka te sikoyo, moto avanda boyo na yo osala nini na buto, ata buto. Kofanda na Kabuya quand même eza motu, eza pasi nde Fally alobaka so natiki bino Kabuya 2 jours ozongisa wana ekoma devoir na bango kua. Nde Fally ata na devoir wana esu te. Fally nti lelo maa elobe ata patron Fally jama aloba bosa peta nazonga, alobaka deja na bato wana mais makasi wana ye so abi asengaka na makasi ekoleka te. Simi nga mona mona boss na ngai, boss ata boss na nga tozalaka vérité na mokili, ata bavie Ferre Gola baave na biso aya na eleka bafosate nde bahéritier Wata abeta baalbum pire nga nde Wata alombanga oyebi te Wata oh, bamona nga bamona nga na Bob Jonga te bona ya kota Jonga te. So bon, manager na nga na Bob Jonga na assistant Bob Jonga so ye wana osala nini, bakoyamba balesi bantabo bameli so nyonso. Me nga avanda na Bob siko, Bob wana siko assistant social leka Jonga vie na nga, Jonga kula vie na nga nyonso tolobaka te nyonso, shut up oyo mondele alobaka. Voilà, donc nde eza na bango nyonso bayebi ke Kabuya bureau, Ferre musicien, Fally musicien, Wata musicien, mais nga patron na nga alaka Fally. Question moko natunaki, omona musique animation congolaise ndenge nini actuellement? Te, animation, ouais. Animation pour le moment, animation pour le moment yaka aliaka bord oyo affaire wana. Yo moto eyebetaka. Yango ndo sepeli nango oyo ekoti. Te, ekoti nga te, oyo eza na monde oyo ezocircule nanu. Voilà, mpo na ngai Nzambe asunga, nakoteli mutu te lianga pa mama wo mwambui nalali yango nde eza na actualité. Actualité. Na monde entier, atoke na babidjan, atoke omaka congolais, musique congolais lianga bor lianga bor, donc eyebeta nango, donc tozala clair. Ouais, nakoteli moto te. Mais yo moko mpe, Kabuya, so tobeti lisolo no quand même, kotika no na Poto, ça fait un moment, osali presque ba 5 ans yango, tozokende déjà kala mingi te, mais ti sikoyo osali eloko te. C'est comme si bando obatamaka na moto baprésident na bino. Yo moko depo otikala awa, ata single ya pamba, ata son ya pamba, ata nini boye, eloko te otikala obimisa, alors oza indépendant, okosala eloko quand tu veux. To comprendre nini? Tobetele mona misemo boye. Te, ya yo, oyo ya yo moko. Ate mangwele, me naza na mangwele na studio, naleka bafosati journaliste nanga boga mangwele date ya te ere ya te, producteur na fa ya basket wana, motu na kutu bosola bino mibale, nayebi ke bomonana. Nga akendaka, nayembi, nayembi na nga, apesi nga laka transport, nazongi ndako. Po to aloka Kongo te, osalaki Kabuya po to alaka oye studio. So oza misa gaz te, ozongi na bis. So amisa gaz bado espace, ozongi na palais. Ndenge wana bafosate omona mino bobide nca tokebi na yi kotsa ye. Kabushu. Toganga. Tozela mangwele, eza bongo single na yo? Yanga. Osala. Moko, yanga moko. Tokoyoka mwa ata nini yango, nini, mwa ata mwa nini yango, mwa cri yango te nde ezali te kotiano te boye. Toyebi ndenge torattrape yango, koyemba yango kaka boye, torattrape, toyebi ndenge torattrape yango. Ya solo. Ouais. Oyokangwa Zamzamuru mauya, Zamzamuru, Zamzamuru mauya, bichunzula sacré, iya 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 iya, mokili koni na nkokoso, iya iya o, mokili ezongi na ko posolare Gare posolare Châtelet uya suka Château Rouge, oh Seigneur. Kabuya Mutoto Katakunja. Il a sa façon d'être, hein, sa façon. Bato mosusu boyebi ete bobule Kabuya aza na piti, bato mosusu boyebi ete bobule Kabuya so aza ndenge nini, mais c'est sa façon de d'être. Donc moto mosusu aza na ndenge nini, mochange eza te. Awozwaki ye. Wana babengaki ye, wanaki ye na bokile. Bisika nakei molili kaka, masumu nanga zemikumba lelo analega na misosoli yawe natanga Fally tokolo. Yo moto ozoyemba. Mpona moko. Yo moto ozoyemba. Kolo na Fally. Yo moto ozoyemba. Okopona lelo na émission na yo mpo bato batala mino na pale, babenga mina ke Kabe azoparle mpona kolo na Fally napeke kololi yo mpona moko. Yo moto ozoyemba, yo moto ozoyemba. Tuluba bisika nakei analika baforce te, azimonanga semikumba lelo na misosoli yawe. Nga animateur te. Pesanga kombo na yo, nayemba o to Yesu. Te, Yesu aleki nyonso te. Yesu aleki. Kololimbisaka analika baforce te, yaka yaka yaka, tolobaka nini ko balingi tosalaka nini yango na Mais bato so bapoto eza cimetière ya baartiste. Poto soki na poto awa, moto asilaka. Deja bato barataka bapoto, moso rate poto, ozali fisi rate kanda, elobisa ba bilobaloba, aomomela bange ebele na dale na nsima dale na ndako na bango. Mano Quoi, yo benga poto cimetière bamise na poto kuta ata docteur ovivre na yo kaka, surtout na France. E ngai français nabeya na France bafossette napesi bato balo bato boyo kaka bapoto. Tala na poto nde eza wana, ozala na doki, ozala na doki te, ezalaka clair na bango. Zone centrale. Ah, ah. So oza clair na bango, donc so oza clair na bango, donc français ake na biso epai te, comprendre. Suka déjà. Tozela mango leka, tozela. Bisika nakeyo molili kaka, masumu nanga mpe mikumba lelo na misosoli yawe. Réponse wana alinga ozokisa Fally bien Jésus. Même tozoyemba cri na Ah, ngai na animateur te. Natie Yesu na Fally mpona moko. Yesu na Fally na mpona Yesu na mpona. Kololimbisa analika bafosa te yaka ya nabenda yo beta be nabendi yo. Voilà. Wakrea. Tokoma na so na suka. Wakrea mango ebandela mangwele. Je suis obligé peut-être ya kota mwa pause, hein, l'émission où on a dit belé botala biso. Cédric Mabeka, un grand merci à toi. Marquis Kitenge, un grand merci, frère. Cédric Mabeka pas ça là. Donc maramio ceux qui étaient belé Barbachi Dibouissa Corsinel. Kabouchou, donc nabi boitelé belé botala biso. Pirceline Isuka, femme d'affaires. Un grand merci à toi. Je pense aussi à Dadi Mavungu, Vungu le na Dadi Mavungu. Le na Guy Basket, Guy Basket, Diesel London continent. Désolé London motu na yo kutu. Désolé London analika nasepelaka ne mpo émission na ye mpena na motu na ngai. Marno Tunga. Marno Tunga impérial, l'homme ya beaucoup de santé, moto ali atonda kala, ayokaka nzala te. Voilà. J'ai fait cette émission, on n'a pas signé, on a du mal, mais. Ah, bakozili babebisika bataso bafimere nagara bazobenga yango mabolo mabolo sigareta bazobenga yango mabolo mabolo nzoka sigareta ekri wana nde ndili babengaka sigarete na gara babenga yango nini mabolo mabolo uwake analika zwako. Voilà, un grand merci à vous. Restez branchés Congo Mokitoza, toujours pour plus amener information, actualité, na exclusivité. Un grand merci à vous. Vous allez belé botali biso, donc voilà, vous excusez biso par rapport à l'émission de l'équipe, mais restez branchés. Congo Mokitoza, pour plus amener information, actualité. Encore une fois, un grand merci à Glody Yanni. Glody Yanni, un grand merci à toi, Blanchard Kadhafi, toujours Val Val, Dédé Samba, patron à vie, Dédé Samba, patron Bogos, un grand merci. Coco Micho Tam. Coco Micho, Tamunabi qui est le lion de la tribu de Djobourg, un grand merci à toi. Vous avez restez branché parce que nous sommes bien tout le temps information, actualité, surtout exclusivité. Voilà. J'ai eu du mal peut-être au salle l'émission, mais parce qu'il faut tout à la professionnelle. On se retrouve à la prochaine. Bye bye.